Tala nde kozala. Regarde moi ça ba les belles dames. Tala pantalon oyo osepeli na couleur nango, soki osepeli nango kosomba taille nango te, somba taille oyo ya se. Donc pantalon nyonso tolakisa bino na Zara ekiti na prix ya 10 livres. Donc là c'est 10 livres aussi. Eza vraiment pepele et eza na sel te, eza na prix normal 26 livres. Donc jupe na biso oyo nde ezali. Botala qualité. Na maillot de bain na biso likolo, tala de te na nde basaleli biso yango. Basali yango vraiment kitoko, j'aime. Bonjour les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Nga pe naza bien par la grâce de Dieu. Là na meli bino mini haul oyo ezali ya Zara et toza pe na haul oyo ezali ya Shein, ok? Boyebi ke mikolo oyo vraiment ba sale eza partout, partout sale ezali et là Zara akitisi vraiment biloko na ye presque biloko nyonso tout ya likolo na se ekomi kaka na 10 livres, donc ou bien na se ya 10 livres, donc to toloba ekomi kaka na ba 11 euros ou bien na se ya 11 euros, donc eza vraiment moins cher. Zara asali sale moko ya kosakana te, soki oza mokie oza mokuse là vraiment eza ba temps osomba biloko mpona sikoyo, ok? Donc voilà, naloba mingi te, tokobanda. Eloko ya liboso naza nango na Zara ezali pantalon na nga oyo bozomona comme ça, nazwi yango na taille 40 et eza bien, evandi nga bien. Eza mwa kokanga moke ici, mais ça va, mais seulement que eza mokuse. Mais nasepelaki na print nango, na nde basali couleur nango, couleur wana bamélange couleur ya bleu ya makasi na bleu ya pete. Nasepelaki ndenge esa bebi pantalon ba deux tons comme ça, eza vraiment na fashion. Et to namonaki na pourquoi pas nameka na bale belle dame, naza na pantalon ya boye te, mais na garde yango te parce que nasepeli ndenge evandi nga na nzoto te. Eza vraiment nde nalingaka pantalon na nga jean evandanga te, mpe eza mokuse. Nalobaki pantalon oyo ekozala bien soki ozali petite taille, soki oza taille ya mokuse, pantalon oyo ekosala yo bien. Na omeka pantalon oyo peut-être na 42, soki eza monene après ekozala molai, peut-être ekosimba, mais na 40 vraiment là je garde pas parce que nasepeli ndenge evandi te, mais qualité nango kitoko. Eza kiti pantalon oyo na prix ya 10 livres. Et top na biso ezali top ya tricot. Namoni top oyo tellement trop, boyebi ke toza na mboka eza mboka malili, toyebi ke na temps oyo tokosalela yango te mpo moi ezali bien. Bientôt là tokozonga na malili e bacouleur tolingaka eza bacouleur ya bacream comme ça. Là namonaki tricot oyo ya knit, nasepelaki nango na modo, mais naloba vérité ba les belles dames, nasepeli nango te. Nazoyeba te eza koma eya, nazoyeba coupe nango te, ezalaka nga kasa nango nini. Nasepeli vraiment na coupe nango te e nalati yango na taille M, mais eza tellement monene. Je pense que soki nazwa yango, faut zongo na taille ya XS pour que ezwa nga bien, nazwa na taille ya S, mais taille ya M nasepeli ndenge evandi te, mais eza kitoko, mais eza vraiment nga te. Là je garde pas, j'aime pas vraiment. Donc je pense que eza comme ça, so nakitisa yango eza comme ça et basali yango comme ça comme bozomona. Nayebi te so modèle nini ezalaka nga kasali na top oyo. E nsima na biso c'est comme ça. Non, j'aime pas, là je garde pas, mais ndenge sema nalakisa bino, ok? Donc voilà, là naza na carton na nga mpe awa, tokotala nini toza nango. Eloko mosusu nazwaki na Zara, nazwaki pantalon e nazwaki pantalon oyo na taille 40 aussi, taille 12 UK, e nasepeli na deux tons nango. Naolinga bapantalon mo baotia kotu batie bleu ya makasi e kotu batie mwindu. Naoluka vraiment bapantalon wana, eza na wish list na ngai. Mais to namonaki pantalon oyo, nabiki eza presque similaire na bapantalon oyo nazolinga. Nameka yango na nzoto. Ok ma belle, là nameki oyo eza pantalon na biso, nameki yango na top na ngai ya cuir comme ça, nazwaki mpe na Zara. Tokobanda na pantalon. Pantalon na biso nazwa na taille 40, evandi nga bien. Nayebi te pourquoi bapantalon ya Zara basali yango comme ça. Bianga na remarqué basali ke na babassin eserré oyo bafesse na loketo eza monene. Nayebi te pourquoi batongi yango bongo sunu te. À part ça, nasepeli na pantalon oyo, mais molai nango ekoki nga nde nalingaka pantalon na nga ezala molai. Evandi nga vraiment molai moko, nakolata yango na basket, nakolata yango na talon, naza à l'aise. Donc evandi nga vraiment à l'aise, là vraiment j'aime. Et nasepeli mpe na deux tons nango nde basali yango, basali yango mpe kitoko. Donc voilà, et là nazwaki mpe top na biso ya cuir, bozomona comme ça, na taille L. Oui, taille L ekoki nga aussi mpona ke bacuir azalaka ezalaka mikie. Nasepeli nango vraiment nde nalingaki ezala nga na nzoto te. Eza mabe te, eza kitoko, eza bien. Là nazo na prix ya 8 livres. Donc cuir oyo top ya cuir na biso eza toujours eza kitoko na moto asepela na cuir. Boyebi ke cuir eza eloko moko eyaka tout le temps. Cuir ezalaka toujours. Donc voilà. Là to namonaki yango nasepelaki nango. Ezali doni na sima na biso c'est comme ça. Comme bomoni ke pantalon na nga na sima ekangi nga vraiment bassin makasi mais ah likolo esali ngai mwa mwa munene. Donc soki ofola tongo fola tongo na ceinture pour que evanda bien. Mais nayebi te soki pantalon oyo je garde ou bien nazongisa yango na prix ya 10 livres. Euti na ezalaki na prix nini? Ezalaki na prix ya 36 livres aussi et Zara qui tient na prix ya 10 livres. Donc I don't know, les belles dames, j'aime bien couleur des temps. Nayebi que même na budi mosusu ekosala kitoko, mais nayebi te, naza vraiment sûre te. Nayebi te ba pantalon Zara pourquoi bosala yango comme ça. Donc eloko mosusu ekoya kolanda biso, nazwaki aussi pantalon jean ya deux temps. Comme nasingi que deux temps eza vraiment na fashion et nazwaki deux temps oyo bozomona eza bleu ya makasi et na nsima batieli biso bleu ya pete, ok. Et nazwaki aussi na taille 40. Je pense que il nazwa 42 42. So nazwi ba 42 ezalaka nga minene e bazala, pardon. Anyway, nazwaki na taille 40, prix nango original ezalaki na prix ya 50 livres. Wow, et ekiti na 10 livres. Wow. Ok ma belle, là nameki pantalon na biso. Non, j'aime pas, j'aime pas modèle papa pantalon ezovandanga na nzoto, j'aime pas. Nayebi te soki bamodo nini oyo Zara azalaka nango mpona kotoka bapantalon. Bapantalon Zara ezalaka toujours na problème na nzoto na nga. Donc nde eza boye, esere nga awa, ebimisi nga taille moko fani e likolo esali nga monene e na se nango mpe eza dongi. Eza comme nalingaka pantalon na nga ezala ata moke te, nalinga te pantalon na nga jean ezala comme ça. E batiango mpe na prix 50 livres, mais là eza na sel, eza na 10 livres. Mais so je pense que pantalon oyo eza biso oza petite taille, so oza petite taille, pantalon oyo ekosimba yo parce que moi moto ya mokuse ekosala kitoko ke biso bato ya milai non, ça fait pas joli. Et nsima na biso c'est comme ça. Non, nsima na biso j'aime pas. C'est joli mais j'aime pas chez moi ke ndenge evandi nga na nzoto. Eza te que j'aime pas pantalon. Pantalon qualité nango eza kitoko, mais modèle evandi nga na nzoto, j'aime pas. Donc là nazwaki top oyo, nasepela na top oyo. Boyoki toza na été, bablouse ya bozalaka kaka bien na biso bamama. Ozala monene, ozala na libumu, ozala mokie, bablouse ozalaka vraiment kitoko. E là to namonaki blouse oyo, nasepelaki nango. Eza vraiment pepele e eza na sel te, eya na prix normal 26 livres. Donc tobaka 25 livres quelque, 26 livres na Zara. Et j'aime bien, nazwaka na taille ML. Donc yeah, I like it. Na belle semaine nazonga nameka na nzoto et j'aime bien, c'est joli, c'est différent. Otiona mo pantalon moko ya bien, pantalon na moko ya bien ekosala kitoko, esala vraiment kitoko. Osaki to moko ya bien et ça ezo give you ke na na mbongo quoi. Bamarque top bosalaki ye na na mbongo na banque na nga ye na na mbongo tie mo net na yo, mo saki na yo, ça fait vraiment joli que j'aime bien. Nayebi te, bomoni top na biso comment alaki. E eloko oyo toza nango ezali eloko ya suka. Toza na oyo ezali pantalon na couleur. Nalakisa biso pantalon oyo na try on nasalaki na bino. Nazoka na taille L e pantalon ezalaki monene tellement ke nasepelaki na couleur nango. Comme nabaki couleur nango ya jaune, eza vraiment couleur kitoko mpona été. Ela bakitisi yango na prix ya 10 livres, ok. Elata nango yo na 10 livres parce que prix nango original ezalaki combien? 30 livres si je me trompe pas. Yeah, prix nango original ezalaki 30 livres, ela bakiti yango na 10 livres. Nabiki ok, nazongo na taille S parce que taille L oyo nazwaki na mekaki yango na bino esimbaki nga na nzoto te parce ezalaki monene. E Zara propose nga taille S, nazwi taille S na 10 livres. Qualité nango kitoko, couleur nango kitoko. Naza na biloko ebele olatela pantalon oyo, c'est ça ki nalingi yango. Ok, donc voilà, nameka yango encore na bino na taille S, tomona ndenge kosala. Ok, les belles dames, tomeka. Donc ça vient comme ça, ekoki nga vraiment très bien. Pantalon na biso taille S evandi vraiment kitoko. Donc yes, taille S là is giving avec talon, talon moko ya clair, yeah, avec na talon moko ya clair, otie mwa top na moko ya bien likolo. Yeah, alaki j'aime là vraiment kitoko nango emonani, n'est-ce pas, bale belle? Oui, kitoko nango emonani, evandisi bassin très bien, evandi na loketo mpe très bien. Taille S, bale belle, parce que pantalon oyo ezoya vraiment monene. Donc comme nalobiki, nazwi pantalon oyo na 10 livres et top na nga oyo eza mpe top ya Zara. Top ozalaki na 25 livres et là Zara akiti na prix ya 7 livres. Donc déjà nalata top oyo, bomonanga na top oyo na bavideo. Donc nasombaki na 25 livres, mais là Zara akiti yango na prix ya 7 livres na motu oyo asepeli na top oyo. Donc top ozalaka bien na bapantalon aussi, ça fait joli. Donc eza vraiment pepele, top na biso eza vraiment pepele. Mais nayebi te pourquoi Zara azotia bakimoni comme ça tant que toza na ntango ya bamoi. Mais eza biloko moko eza bien ntango tokokota ba automne, ntango malili ezolinga ebanda, mais malili ya makasi te. Olati yango, eza même na temps oyo toza na ba 23 degré, okolata yango, 22 okolata yango. E malili eza moi, air moi eza vraiment makasi te, okolata yango. Nalinga top yango mingi, ezalaka sexy, c'est très joli. Mais awa na mopanzi na yango, bozomona eza ya kofungama, de faut tia lokola mwa bise moko na kati mpona ozala à l'aise, parce que bomonaka etisi nango ezomonisa nzoto. Nga soki nalata yango, nalata yango pas comme ça, jaune jaune comme ça te. Na look oyo nalatela, natiela bino bientôt na short, bokomona yango. Mais j'aime bien vraiment pantalon na bake pantalon oyo. So osepeli na couleur nango, soki osepeli nango, kosomba taille nango te, somba taille oyo ya se. E top na biso eza mpe kitoko. Soki osepeli na po na bake, somba yango, okozala déçu te. Donc biloko nazalaki nango na Zara eza biloko oyo nalakisi bino yango sikoyo. Ok, là tokota sikoyo na biloko na nga oyo ezali biloko ya Shein. Ok, mabele, nalongoli top na nga parce que eza kingo nango, ezali kingo ti likolo, naoki moto. Donc voilà, parce que Shein mpe eza quelques bilamba oyo faut nalakisa bino. Donc wana tobandi kofungola châssis na nga Shein. Eloko liboso oyo naza nango ezali ya motive e ezali na taille nini? Ezali na taille L. Tokotala moyen namekela bino yango eza te, parce que eza biloko ya beach. Ok, eza biloko ya vacance, eza biloko eza na piscine. Mais toyebi ke tokokende beach na bino, tokokende peut-être vacance na bino, tokokende place moko ya piscine na bino e tokomekela yango kuna. Mais la na banda kaka kolakisa bino. Ok, bale belle dame, mais jupe oyo, botelelanga jupe na biso oyo nde ezali. Botala qualité ya jupe na biso oyo ya Shein nde eza rien. Eza jupe ya knit, eza knit. Batongi yango na, batongi yango na babiloko wana, baknit wana, batongi yango bongo e batieli biso ya biloko likolo. C'est très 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 joli. E nazwi yango na taille L. Imaginez seulement ke olati jupe na yo boye, olati maillot de bain na yo moko ya propre ya likolo ya bien, otie sikoyo jupe na oyo likolo, otie chapeau moko ya monene likolo na. Oh, les belles dames, là vraiment c'est très joli, que j'aime bien, rien à dire. Batongi yango vraiment kitoko. E eloko mosusu ekolanda biso, tozwi oyo ezali taille M. E tokotala là, nazali na swimming costume na maillot de bain. E maillot de bain na nga, nazali na oyo ezali sous-vêtement nango e nazali na oyo ezali top nango. Imagine seulement ke olati top oyo, otia na jupe wana. Siko top oyo na couleur kaka peut-être ya nude, couleur mo peut-être ya pembe, couleur mo peut-être ya cream, oyo tie jupe nalakisaki bino. Bale belle dame, rien à dire, rien à dire. Et j'aime bien qualité ba maillot de bain ya Shein. J'aime, bazala vraiment baqualité moko vraiment kitoko. Et so bomoni mingi asomba maillot de bain mingi comme ça, oyo ezanga lokola crop, so nalati yango, nazala vraiment à l'aise. Donc voilà, j'aime là vraiment la couleur oyo ya bleu, rien à dire. Bale belle dame, bokomona nga nango. Eloko mosusu ekolanda biso, tozali na oyo eza taille M. Tokofungola châssis e toza na oyo ezali knit seulement, robe na biso ya knit na couleur ya jaune. Balebeli bobi ke jaune eza vraiment na temps et j'aime bien jaune nango. Eza vraiment jaune na makasi lokola pantalon na nga nalati oyo, eza lokola jaune moko ya pete. Et j'aime nde batongeli yango, rien à dire, rien à dire. Sa nazwi yango, nazwi yango solaki lokola maillot de bain oyo ezalaka seulement ya sous-vêtement na soutien. Donc lokola ezalaka trop sexy, okozwa sikoyo oyo, otia yango likolo e esalaka yango vraiment kitoko. Donc même soki ozala mposa olata maillot de bain ya soutien na caleçon te, okolata même maillot de bain ya maillot de bain ya mobimba e ozwi robe na yo ya knit oyo, otie likolo. C'est vraiment joli mpe eza pepele, eza même pas kilo. E batongi yango vraiment kitoko. Balebele dame, naye pembeni ya caméra, bomona batongi yango vraiment kitoko. Donc rien à dire. So oyebisi motu te eza ya Shein, moto akoyeba te na okoso te. Eloko mosusu ekolanda, taille M, eza mpe oyo ezali maillot de bain. Donc nazwaki robe na ngai ya knit wana mpona alatela yango na maillot de bain na ngai oyo. Donc nazwaki maillot de bain ya sous-vêtement, bozomona comme ça. Maillot de bain ya sous-vêtement e na eloko na yango ya likolo. Omoni ke eza trop sexy, eza vraiment biloko ezalaka kaka ke eza trop sexy. E nayebi ke kolata yango bongo na ozala vraiment à l'aise te. E olati yango wana na beach, oza na mposa odinda na mai te, oke kaka na beach bien na piscine, ovandi e ozwi robe na yo wana jaune, otie likolo, esali ke osala yango sexy, esala yango te ke eza trop. Boyebi ke biso bato mwindo, nzoto na biso ezalaka mingi impoli, mais soki olati yango comme nalobi comme ça avec yango, ekosala yango trop te, ekosala yango ke ebombi yo nzoto, mais esali yango sexy. J'aime vraiment. Et là bokomona nga nango e nasepeli na badetail nango nde basaleli biso yango na maillot de bain na biso likolo. Tala detail nango nde basaleli biso yango, basali yango vraiment kitoko, j'aime. Eloko mosusu nazwaki na taille L, ba les belles dames, la tokotala. Nazwa déjà tissu oyo nonku nasalela yango te e nazwi encore yango. E eza combien de? Eza lokola 4 pièces. Eloko ya liboso batie eza maillot de bain na biso comme ça ya sous-vêtement ya 2 pièces na eloko na yango ya likolo na couleur ya marron comme bozomona wana. E batieli biso aussi oyo ezali culotte nango. Yeah, ça c'est naza nango na pantalon, tissu naza nango na pantalon, mais là eza culotte, j'aime aussi. E batieli biso culotte, batieli biso yango na, ça c'est quoi? Batieli biso yango lokola na mwa eza lokola crop top. Yeah, olati yango comme ça, maboko milai, c'est joli, j'aime, c'est sexy, c'est différent, hein, eza différent. Donc batie yango comme ça. Donc soki olati yango eza buka mapeka, maboko milai. Donc otie oyo eza maillot de bain na deux pièces na kati ya marron e otie yango e otie na culotte na yo comme ça, c'est très joli, j'aime, c'est joli, I'll use it, na osalela yango aussi. Eloko mosusu oyo ekolanda eza na taille M e tokotala. E naza aussi na deux pièces, na deux pièces na biso comme ça oyo ezali ya maillot. Donc eza kaka lokwa comme ozomona wana, eloko nango ya likolo na eloko nango ya se, mais lokola eza trop sexy, batieli biso sikoyo eloko nango eza ke ofinika pour ke ozala à l'aise, ok. Donc batieli biso oyo ezali pantalon na biso comme ça, ezomonisa nzoto comme bozomona. Eza vraiment kitoko, qualité nango eza vraiment kitoko mpe ezobendana. Eloko na sepeli parce que na loketo nango batieli biso singa mpona kobenda. So loketo eza monene to eza moke. Eloko mosusu ekoya kolanda, nazwaki oyo ezali taille M e tokotala na kati. Oh, toza aussi na deux pièces, toza aussi na deux pièces na biso comme ça ya maillot comme bozomona, eza deux pièces comme ça. Nasepeli na print nango, print nango eza vraiment kitoko. Couleur wana basangisi ya marron, pink, ezali yango vraiment kitoko, j'aime bien. E babakiseli biso oyo ezali pantalon. Donc batieli biso pantalon, so olingi obomba nzoto, obomba nsima na miso ya bato wana, pantalon na yo comme ça e oza na top na likolo, otie pantalon na yo, parce que biso mingi ezala mingi nde nsima. Likolo tozala na biso na makoma minene te, mais nsima nde ezalaka problème, ok. Eloko mosusu ekolanda eza taille M et je pense que taille M, babiloko nango likolo ezomona na mike awa, nayebi te soki ekokoka ngai na tolo, mais je pense que ekokoka. Ba anyway, ba les belles dames, nazwaki mpe oyo ezali deux pièces na biso comme ça. Nasepelaki na couleur oyo mpona alatela yango. Eloko nazwaki deux pièces oyo mpona alatela yango na oyo, bozela na bozela, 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 tala nde kozala, tala nde kozala. Regarde moi ça, ba les belles dames, tala nde, tala nde esali lokola esali ensemble, eh? Mais oyo eza sikoyo lokola mwa pepo jupe ya lokola mauve, oyo eza sikoyo bleu, mais oyo emonanaki bleu, mais naolatela yango kaka boye sikoyo na moi wana makasi wana ya vacances e ekosala vraiment kitoko. Ba les belles dames, regardez moi ça, badetail nango, c'est très joli, c'est vraiment joli. E ezoya mpe na eloko nango ya se, joli, joli, joli. Donc naolatela yango comme ça nyonso misato, otie e otie oyo jupe likolo, esala vraiment kitoko. Enfin, ba les belles dames, eloko ya suka toa nango ezali taille M. Taille M, toa na deux pièces aussi. Oyo ezali eloko na biso ya se. J'aime bien qualité ya oyo, eza vraiment thick, eza vraiment qualité moko thick, j'aime qualité nango. E eloko na biso ya likolo, c'est comme ça, j'aime aussi nde batongeli biso yango, c'est différent, c'est joli. E boyebi ke batissu na biso oyo ya ba Ba boule boule comme ça, madodo madodo comme ça, eza vraiment na fashion. Batissu na biso comme ça eza vraiment vraiment na fashion. Eta namonaki maillot de bain nango, nasepelaki nango et qualité nango aussi, c'est très joli. Nayebi ke na nzoto ekosala vraiment sexy. Eloko nini esilaka te. Donc biloko nazalaki nango ya kolakisa bino eza biloko na ye nango. J'espère que boaime. Mpo na Zara, nalobaki batemps ya kosala vraiment shopping na Zara. Ngai nalingaka kosala shopping na Zara na temps oyo, temps eza ke namekaki mekaki babilamba. Nazalaki na bilamba nanga moko ke nasepelaki nango, mais ezalaki expensive. Natiaki na wish list. Etant namoni ke kiti, batemps ya kosomba bilamba yango. Mais malheureusement, soza na taille taille ya monene, bataille ya monene esilaka noki, bataille ya mike etikalaka. Mais soza na taille oyo eza taille moko standard, na baki ezelaka vraiment sale ya Zara, okozala déçu te, parce que na 50 livre okozwa eloko moko, na 50 livre okozwa eloko peut-être 3 biloko na Zara, so mpo okebi te 4 biloko, ça dépend ya eloko oyo ozolinga. Ok, soki na bino awa, j'espère que boaime. Kobosana te, biloko nyonso tolakisi bino ya Shein, na moto azoprépare vacances, comme nalobi ke tokomi na batemps ya bavacances, ozoprépare vacances, na kotia balien ya bamaillot de bain wana nyonso tu na se ya video na biso. E tosengi Shein merci na kosponsorize video na biso oyo ya lelo. Zala abonné, aime mpe partage, ekosala nga bien makasi. Bisous, bye.